boza makizembe parce bota ka tayi nango ya mukio est-ce que bebisa moto bota ka tayi nanga o ya acoustique o est-ce que bebisa moto nazaka na ba pire petite na lingana ba ja ba pire petite po ba pire petit ya mboka o musana bango ko sinzola ba serre oh qu'est-ce ça lingaka kutu ba ja ko za ba pire petit ka nde ba yaka ko lula mibali na biso akomona ka ndenge mobali na yo asombela ka mema ko na mwa gucci bani petit amona wala lobi nango asinzoli yo donc yo bako botelo mbali jamais boni boye non donc botelo mbali te nda makizembe diamba kutu ezaka nango ndunda po nga penza na konda na ka ba diambere te po na bima pe na mbali musu ba diambere po omoni lokuta pe na ba misala o eza malamu te po makamu telika tenda lobaka penza akosaki et puis na satandaki te ke akosaka bongo ponga na salaki temo clair na salaki na ken ye butu wana ndia bandi ko benga ken il faut aya ko sala émission na ken to sala émission à 3h ti 4h du matin ye akei biso to mati likolo to zongi likolo akabela ken eloko tenga na salaki wana apesa eloko te siko poto kende kokota na namba 30 wana ba combattant ba droit donc et ça la penda ti policier baye komona penza ke peuple so menacé biso nde baya bazwa biso batia biso na katikati ba protéger biso après wana nde kuna na kati baye kotinda aron mukoko nde kwa fali nde aye ko yati place to zalaki nde azu biso nde toke kokota vanda boto ndo ga susu Angel Musweli aligné ayema yam izani eza po grâce mbizi ayemba ki tupo Karimu Konza yembaki bio naza bio tina koyemba naza protégé na studio te ela que ça naza bio partout tina koyemba boyo kango kalaté les 28 ebima bokoyo kanga naza bio tina koyemba et puis naza naturel partout tina musique finalement on décidé ou interpréter Mbili Abel. Pourquoi seulement Mbili Abel bachala mwana baza balo mbongo ba chanter ça base basé belé pourquoi ka olingi o banda kusiki na yo na denzembo ya Mbili Abel Michel bozo bo na poto a isa grand-père Boziana ouais grand-père Boziana après ba vient na Kofi Olomide après ba yaki olanda ebele ye ko ma pe fali pour pa waza le king na minute number 1 na kata Congo Londres tongo nde zalaka penza vrai London donc et malamu siko na moment wana na bato bazalaka mayele o ba profita misusu pe o bazalaka mayele te ba profita te batikala yole la bongo or tongo ekutaka bango mais mayele tellement bon mutamta la ndenge na ye Tadio hands up c'est pour les dans les claps on va décoller attention 1 2 3 4 go Ngamoko na linga ye Ngamoko na loba ye Ngamoko na taka ye Ngamoko na linga ye Africana Europa America Asie Océania Salut à vous tous très chers abonnés de Tonton Promo TV et de Congolese Business Events, votre page Facebook. Au micro aujourd'hui votre humble serviteur Ridolphe Nkosa, Tonton Promo, Rido pour les intimes inquinois en Angleterre. C'est parti pour un long chemin. Quand je dis un long chemin, un nouveau concept, une nouvelle émission, Bana London. Pourquoi Bana London? Parce que London mérite mieux, parce que London poto ya makambu, London Bana Magine, London esika wenge evandisa makambu, London esika weranson azwa ba premier voyage, London esika bakanga milimo ya Congo eloba mwanda temi. Donc lelo tobeta no lisolo na moko ya ba ya London oyaza obiso to meka to benga awa la méga star oyo na boko découvrir avec nga onazo ko saluer directement en présentant Angel Muswahili en qui j'ai dit bonsoir Angel Muswahili. Bonsoir. Ça va? Ça va naza bien car ngulu nzambe tamusanga. Vous êtes confortable na bien ngoma kizembe Angel Muswahili. Wana nyoso bakomuna ngai. Wana so bakomuna. So pourquoi kaka Angel Muswahili makizembe? Pourquoi? Bon.
bato nyonso oyo aza moswahili te en tout cas bakoki obengango te donc naza mpe moswahili mama nanga aza moswahili papa nanga nde mongala donc moswahili wana naza mpenza na kati ya moswahili. Merci beaucoup. Merci d'abord. Ça la fierté à baswahili tout le monde. Ça la fierté à baswahili. Na côté ni. Kana kombo te il faut ba yeba na tant ozo ba moswahili baswahili nyonso baza na kati ya. Tout à fait. Merci beaucoup. J'espère déjà vous pouvez imaginer de quoi sera question parce que mututo yambi aza mutu ya makambu par rapport ya makambu azo pesa makambu nde biso beto zo makambu. Angèle Moswahili émission lelo ndeka na meiko annonceana oza moko ya bakombo evandi na Londres donc surtout totanga Londres bakotanga Lobi Sampengo Mbei bakotanga Jean Lumerita bakotanga Pascal Chioka bakotanga Théo Munganga mele bakokena basi bakotanga Angèle Moswahili so batanga bana poto bakotanga pe Angèle Moswahili na tokena vite to mekamo rozon aba mke parce que bato baza na posa ba découvrir un peu Angèle Moswahili. Angèle Moswahili oza nani obotami na famille ya combien obotami na poto to botena kisasa. Bon merci na na parole pesi ngai donc pona ko banda na ngala za na congolaise na botama ndi na kisasa te na za kuya kuya donc we ba kuya kuya na binga Si si biso to wela ka kisasa te biso wela ka Congo te biso ba uta penza ba kuya kuya na botama na Kisangani naza na famille na nga 6 na za première donc voilà l'aîné de la famille. Papa na mama za Swahili te papa na nga mongala mama nde Mswahili. Oh là donc fusion ya bombe c'est bien des on a anges bombe na za bombe nde mona tout à fait donc bombe mongala na Mswahili basangani ouais vraiment ouais ce n'est que le commencement du début et poto kene to za la peto pour faire parce que intérêt à ba internet ne so ba un peu va découvrir un peu tout le monde un peu rêve aux arna moi poto to démystifier photo si possible ba ne peut pas comprendre. Angèle Moswahili loza na Londres est-ce que ça poto no ya liboso bon nga penza ko uta Congo penza ko ya poto na nga liboso uta Congo ba molo Londres na bima kandi to na ba Paris après neka izala poto nga penza ko uta Congo ko ya poto eza na yamba la mona Londres donc tu as une chance to banda vraiment émission oyo na mwana na bana Londres na bana Londres siko lelo pe koma to éviter makamone koma ngene koma bana poto ya tongo na bana poto ya poko yo c'est classe la wapi nga ya tongo na Londres nga ya tongo nga mwana poto ya tongo elo nini oyo yo siko kite ya ngoni ezaka kuza mwana ya Londres ya tongo to bana poto mwana ya London ya tongo bo ya tongo ezaka mutu asaumela awa na nani na kati ya London to na poto ya mwana terme kaka ya bato babimisaka donc ba congolais ba mystique babimisaka makambo yo yele bango kebe yo ka déjà donc mona ya tongo John Major mona bango tu mona bamutu na mona bango Queen Mada na mona bango tu wa do Tony Blair kutu mwana tia zo wana yo so bumi wa bébé. Oui, Angèle Moswahili oza mona poto ya tongo mais na tongo na peka ya Londres bato ebele ba décrire à Londres lokola place moise ya ki moi vide mais bato ba uti libanda ba eko ive yango mais ka pe ko sikose biso ba Londres na ya tongo ezaki mwa ndenge nini bozalaki kidiba bato ya Paris bazo kofungula bino ou bien po pena Londres fungoma eko mape parmi ba capitale oyo ya ba congolais ibando ya mbape ba grandule eleka ndenge nini te ndenge ba bon ngai na koloba kaka tongo wana neti na Londres penza tongo ezalaka pe tongo na préféré kutu na ya tongo na ya lelo babenga ya tongo na ni na donnet so ya pourquoi voilà omoni Londres ya tongo nde ezalaka malamu po Londres kala ezalaka bien en tout cas bato to bayebi awa babanda okanisa kutu bana Londres basimbaka kisi ya mbongo ngako na mona lelo Londres beba na bato nsupe bayape bon bakyo baby sate me bakuta pe kama makambo esila Londres tongo nde ezalaka penza vrai London donc e malamu sikoyo na moment wana na bato bazalaka mayele o ba profita misusu pe o bazalaka mayele te ba profita te batikalaka yolela bongo or tongo ekutaka bango mais mayele tellement bon mutamta na ndenge na ye
mais ça peut na bana msusu ya Londres oh ya lelo ya poko batolo na ça peut makambo na bango tamso ba leki Londres tongo donc et qui pété ça ra sagesse ka ya moto hein donc Londres ya tongo nga na yebi yango po nazala na nazala ne bandelité mais na kuta quand même na son massima oyaka pour des raisons d'études ou bien ba bengi saka libala ou bien fije kanezaka uyende ka toyeka oluka loko se utufena Londres oyaka na contexte ngai nazali moko ya ba fille oyo ba profita na kimo na bomwasi donc eloko nga naza moko voilà nga naza pe moko ya ba fille oyo ba profita na bomwasi donc nga venda famille te loko te nga mobali mutabe manga na photo donc na gagna penza eloko ya bomwasi nano déjà po mwasi penza mwasi bamemi yo na poto soki oza mwasi combien ndenge ozo évoluer en passant est-ce que Angèle Moussoaili aza marié toi aza célibataire te naza marié te na célibataire oza célibataire célibataire engagé bien célibataire full bon makambo wana position penza na ndenge opesa te po nzamba osepela te po nyonso wana eza ekobo okomprendre wana ekobo eza lokola osinye nzambe po nzambe apekisa biso babiloko wana ocopain onini sikoyo na miso ya bato boye nzambe aza na otala nga te ta mwana ondima ekobo donc wana penza napesaka position nango te po eza ekobo donc bref Angèle Moussoaili aza libre naza célibataire mais Angèle Moussoaili kombo na yo makambo elobami elobamaka mpe ebele na kati ya mboka na Londres outoloba bien le wana Londres ezalaki bien tozana mpesa badetail te balobi ke Angèle Moussoaili na mboka oyo akopera asala pena makambo ndenge po te bandeke kosenga donc atia pena motuni esika nyonso ifo atia motu est-ce vrai ouais mpona kanga malpete nasi nafuta yango mpe na baprison donc obeta na baprison relative so na mwa moke ata badetail te mais bon nga nazaka ndenge olobi wana ke soki nakuta makambo nasala mpe bakanganga mpe po ezalaka makambo yango ezalaka na nzela ya normal te nga deja yanga nafuta nanga bakanga nakota prison mais nasala mpe makambo oyo mpe tamso lelo bon nakokanga maboko mokili lelo osala su makambo te soki babandeli mokili mpenza na osala yango su te po ebebisa sivi na nga nanu donc tozala besoin badetail pena solini donc à part wana susu il s'est dit que Angèle Moussoaili aza parmi naotuna est c'était presque omela diamba te diamba nde nazwa occasion wana te namela diamba te siko euti wapi awa na mboko eyebana Angèle Moussoaili abebisi bajeune fille ya bato permettez-moi na tout temps bakomba tena kotana similairement oyo elobaka na rumeur eza lokola mwa bamama biomba moko ya bamboka oyo soki mpo sukulaka bajeune fille bien domo ya ngenge na se ya baje wana obebisa bajeune fille ebelome wana na nzela nzambe seki sedi na Londres est-ce vrai kozala makizembe ya pasi botalaka tai nango ya mokio eske yoki obebisa moto botalaka tai nanga oyo ya acoustique oyo eske yoki obebisa moto nazalaka nao na bapire petit te nalingaka na baja bapire petit po bapire petit ya mboka oyo mosala bango kosinzola basere nalingaka kutu baja kozala bapire petit kaka nde bayaka kolula mibali na biso akomona kaka ndenge mobali na yo asombelaka wamemako na mwa gucci bani peti amona wana alobi nango asinzoli yo sikoyo na obebisa neti peti nini bapeti mingi baza wana omona bapeti mingi ya mboka oyo baza mingi on dirait baza na étoile te on dirait bango moko banyata vi na bango mambeta okomprendre neti eza na bafille mosusu ye moko na vi na ye banda diamba kutu ezaka nango ndunda mpo nga mpenza nakondanaka badiambere te mpo nabima mpe na mibali mosusu badiambere mais aoraisonne bien ozo comprendre siko eza na bafille mosusu mpe anwalaka ne diamba aza na ye bien mais eza na bana misusu mpe olia suka nde na diamba ndenge baninga bamela diamba epesi mwa baide tindi alamba fufu alia ye akota na drogue mwana mokie eske nga natindaki ya mela drogue nga moso makizembe yango eza réponse ya oyo lobi babi nabebisa bana ebele siko neti bana ebele ya mboka oyo nga na yebi poka kotanga kombo te na kotanga kombo mutu te po baza ebele
bon bamelaka drogue siko drogue wana ngama kizembe na melaka drogue te bangi na ona melaka te pona boyi bangi te na koka ngote na make up mais na koka mutu na ngate nga za bilo misato koka mutu na ngate za bangi whisky na champagne na make up bilo na misato na mona soki na continuer mutu ko beba po supporter mutu na ngate bon siko bana na o bakota na monde ya drogue ba jeune fille ba fille musu o bakota na monde ya drogue est-ce que ngama kizembe na la kisa bango pongo na melaka drogue te cigarette tout na fumaka te ngam eloko na melaka za kama sanga bière to bilo nyo so makasi na mutu na nga o ekotaka te siko na robebisa bango na nini po ngala salaka neti bo na uti na nga musala na nga tout à fait parce que les sortes ont échange déjà presque 21 oui ngala salaka na nga on s'appelait ouais ngala salaka et puis mais au sala na yo pe na sa osana zo influencer bala négativement non mais bon banzela mabe na tambola na bana na te no bebisa bango ndeni nga tambola mingi na bana mibali na ba camarade na nga o to za mwa ba level moko siko neti mimi tonga na obebisa mimi tonga na nini mimi tonga pe akobebisa nga na nini nga na mimi tonga to pesa na ka ba idée siko mimi a obebisa nga tenga na obebisa ite siko bana na to linga ka bango pembe na biso to meka ko zala na mwa bana na to comprendre que bana na bazama yele te ba buriki na ba buriki bazana soki ba moni na mwa tonton ko pe na mo ko ka ya bien azota lo mona lobi na asinzoli tant pe ba osinzola yo na ya à l'exemple soit no chaba garder fouté te ba ko sinzole wana za peta botoli yo mobali non ba botola pe ba tumbali te na mboko yo donc yo ba ko botolo mobali jamais boni boyo non to ke botolo mobali te nda makizembe akoki ko bima na ye omoni mutu akoki ko bima na mbali na nga po bino mibali obi ka ndenge bozalaka bino ataku to libata ozo comprendre siko mutu penza mutu azopema malgré oko considérer teme oko kende na ni fausse osimbe nanu mais siko mobali na nga na maboko na nga ko yaka ko zuyo pikoli yoki na ye non na ebite na ne komela nga te le olo babunga no zo compter na te na compter kaka ou bien te zakala ba hate service kaka zanga alongwa linete tamso mona ga linete mona ga moindo kanisa soki na ndeni kande na sana ngabo na nga kitoko bote soki ya ndenge ni te na zaka ka bien na zaka être moko bo mibali ba sepela kana ngo trop na danger te na zaka moi eloko moko boye ngamo na yebi ke na zaka aimer na ba garçon surtout na zaka ana aimer na bana mibali est-ce que ça na aimer des zaka te po ndenge mo la te no zaka déjà sexy do mibali bazalo kola mabata c'est plus sexisme ndé balana te eza penza ke o ndenge baloba mibali baza 7e bête après les crapauds eza bongo po mobali aki oza pe na mwasi ne moko kitoko na ndako mais soko tali eloko moko abeta kalibanda okam donc mibali baza na bango bongo nzamba akela bino na biso différent biso tozaka na mwa makambo mosusu bino bozaka pe na makambo mosusu nga na olobaka par rapport a mutu na mutu amiyebaka eza ba film su banda makambo ba relation ba copain déception na déception tout à fait déception mibali basimba ke na liboko te bazoke kaka kuzu banda via mibali comment yo mwana mwasi bazoka kwa kuzu baboya ko pamba basimba ko na liboko te soka babima na mobali asimbe bo akene ata na millier na ba jamais mais au moins pe mwana muke siko est-ce que ngana tambola ki na yepo na mvute te. Ça c'était Angèle Moussoye. Basa belé bana miki amboko. Ba koma tala niveau bana miki ba koma ko jalouser mikolo. C'est guerre de génération te bino pe bo na tellement bokei, oui bana batu bana moto ba ujana, ali bodino ne bozo jalouser bango. Non, biso to ki o jalouser bango te poto kanga ka mutu na maboko te mutu na mutu azo sala par des choses na ye. Mutu akenda kazate mutu akieza linete bato bakufi. Ndeko kende ya mutu ezaka yango omoni mutu tango zaka na vie espère encore o akenda kazo tala na bwasa te biso tuto sawa na yo moko yeba nde makambu na yo yeba makambu mibali balinga kalo po ba film su ba yeba kate mibali balinga nga nini ba yeba kate azaka na kaka mibali bakima bakime omona mwana muke banda bazwake kuzu tina suka koma omona muke vraiment ça c'est mais totambola na biso na répéter tam soupe to zala mais muto na makambo na ye ça c'est biso to jalousa bango te bana mike kutunde bakoma ko jalouser biso mikolo po mona o yango ba yo likam nini yango ba kolongwa te batika biso sika yango ba yo mibali ba linga ka bango ndeni
Et comme jalousie. Vraiment, makambo et mon femme maîtrisé les amis Tonga, ta Olympique. Avant à Paris. Depuis Paris, tu as salué Bibi Wi-Fi, vérité.com, et c'est ça donc. Ouais. J'espère qu'on va comprendre makambo. Angèle Moussoaï. Oui. Tu veux que nous, lobio, tu en es pour rien, tu sois bébé, tali, aux anandiens, aux idéologies, aux an calcul, aux calcul. Angèle Moussoaï, et comme il n'est ni, na Londres, awa, ba mission, ba na wemba. Isaka n'engue monde au Kende, li solo ou bien qu'est-ce qu'il y a ça qui total a quand même parmi ba na basi ou na poto surtout chez na ba France ba Congo ça a na notre temps Angèle Moussoaï maquisé mais tout le monde même na Paris chaque fois que na Paris ça va tomber Bruxelles n'a parlons pas toutes les capitales européennes. Pourquoi célébrité on est outinani? Bon, biso tozaika ba tozana ba jeune fille makasi série on appelle et ça rappelle comme on a ta main pour et ça na misu songa na bi na mboko ba meka ba futa ba mboko na ba musicien ba boaka bango ba mela bango ba mbongo misu soupe ba boaka bango me kombo bi e ke ndaka ka inaperçu et ça eloko makila ngapo ba banda ko yemanga biso tozaki mo ba jeune fille moto obi masika asiko to bando tambula mingi na ba vie na biso aimer salo on a opesa je le salue là où il est aimer salo moto azwa biso ba petit na epoto bando ata bar moto akotisa biso bar ali biso aimer salo misu sule lo bakoma na bango wanga na bon wana etali bango ngai na ndi maka moto oyo abimisa ngana mili mais misu bakoma kaka neti go wana bango mais ngana yebi ke aimer salo benda sala trop na biso moi génération biso to zalaka aimer salo to bando benge commandant yo mto bando mema biso pa ba musicien oh leki nanga bwaka ye oh bwaka ye bwaka bosa bwaka ga yo nani musicien liboso abwaka ngai so ko se rappeler musicien liboso ko bwaka ngabu musicien liboso na lo ba pa vérité na ba musicien tout banda Congo musicien liboso abwaka ngai ezalaka vie na ngai ya quartier Don Camilo na ite so webi Don Camilo mama na ena mama avie bokechu na ya mama shiga basaka ba mapasa siko ya Don Camilo akufa va se reposer un peu place ça faut se dire qu'il y a qui ça soza mona kitambo na te mwana bandal OK Don Camilo bando fanda na bandal na côté ya nini apo makelele bana bandal so ba bandal ba sala siko viena wana azaki viena biso chaque jour ali kana viena biso to eba ki abeta kana swede soka ka ole kalibo so na biso to landa gaga ya Camilo ngami suma kasi na saka na ngo na bomwana na vini sumbiona avinya wenzi na salaka tu ya wana il faut akomisanga petit na ye ya Camilo to mona kelo bina télévision ya Camilo jo mso siko basala ki publicité ke bakobeta na pourquoi histoire na beta histoire vraie to vandi liboso ndako na biso to zaki penza en tout cas moins ya ba 17 ans parce que ba 15 ans bo mami suma kasi kaka to vandi bo vie Camilo déjà basala ki annonce ke bakobeta na poko na 23 et so ezai numéro 1 to mona ka vie Camilo abi aleki ok ko to wenze po ya saka ne musicien mo saka ne misuma kasi ya akenda pe wenza so mbi loko na ya ba moto ya Camilo o boka penga lelo aya o boka biso aya siko to Hollande ya Camilo boka pe biso ko yo boka ka ba boka biso na isankele ko abi ok yo na boka ndeni ngabi bwanga ka Angel Makizembe ale yo na nisu kamara na moko akufa ko mone change to fanda kana butu boye mais abosa na bango nyoso to saka 3 abosa na bango nyoso nde to senga ka me abwaka ngamoko na zai numéro 1 nakokisi kutata 16 ans te to fandi wana siko encore la kakibiso to biso nyoso to zela ka 23 ans ikuka to leki to fandi otomona babani isankele na maza bo awake tombola maboko likolo tombo Angel Makizembe to ganga biso oh na ko mama peka ba bwaka kingai donc onga na kyolo ba ya liboso pona kyo jompete na lo bakaba musicien poto no il faut na banda na onga na yebi vie na nga akufa na poto pena musicien liboso ya dia nga musicien liboso bwa nga na poto isa grand-père Boziana ouais grand-père Boziana après ba vie na nga Kofi Olomide après ba
bayaki olanda ebele ebele ye kokoma pe Fally Ipupa waza le king na minute number 1 na kati ya Congo tokoya ko voilà baza ebele ba héritier Watanabe donc baza ebele. En passant relation nous on a Ken Piana zali brova na nga benza ya makila tata moko mama moko leki na yo tata moko mama moko baki koza 6 ya za 40e ya za 5e. Ouais. Merci Nawana kututunika pona confirmer formalité tout le monde surtout l'air Ken Piana akangamaki zaki plus intervention ya Angèle Moussoeli ce qu'il on essaye kofia yo kela yo l'air insiste ba alimbisa Ken wana viena nga oui ça qui est nan ni leo na benka ki donc pona bengi na nazo hésiter na po kende abunga kama mkeka kaya abunga ki en tout cas abunga ki po wana za vie tant que na bando ke bakin so abengi nga nda kunena mufle to bando ke na baken omoni mais nazanga ki maloba ko ebise na baki limbisa ikaka tala kaka mama za biente yo aviena nga ilimbisa ya tapo na nga na banda ko na bando tungisa en tout cas na bimisa ta un likuta TV wana na bimisa ta un likuta te yo batumusa ko akyo ba petinda kasimbongo tant comme ça to bimisa non alobaka OK na yoki mais avant ça la maman il fallait tala tayo ningo za kana bon eza maman ko elika nango bazonga na bango bien na vie na ye en tout cas ici là donc na sepela ba kimia ekota eza ngo ka banvutima ka ya ka père moko mais ayoki la kanga pona za pire petit na ya linganga mingi wana kumisanza imposa kofi poso zaidi fere comme on parle de Ken Piana, dernièrement en mois de février, les Kinayo, Ken Piana comme chroniqueur, qui parmi bateau, qui bat Salamoussala par rapport à Bercy, à artiste Fally Ipupa Elmar. Mais des éléments ma casse où il était déjà passé, on a tout éclairci parce que yom tomonaki ou yambaki ou c'est pas vidéo qui est belé ou accompagné qui séjour, bref séjour ya Ken Piana na poto. Tout banana li solo oyo bakalaka Ken Piana pour ba bétail pour ya Bercy. Qu'est-ce qui s'est passé? Des problèmes ezalaki ke Ken tangwaye na kindo zo na Bruxelles. Pona mona ki ile kinanga asakabe na ba problème na bato ebele. Na poto wana ba rando azo ya yemo ba kangeka na kwasiku na zala tak en tout cas il fallait na zala na zui pe to zala ki na yeti to lali wana après to yoko kende et pas vient na yede o muzungu na pese mbo de place azali yemo to yambaki Ken Piana na ndaku na ye après na lobby nango na butu to yoko katisa to ke Paris ezalaka avant Bercy to yoko katisa Paris kaka na vie na yede o muzungu to kende na voiture to komi pe kuna bon asengi permission et pas président na yeke azana besoin avanda président Fally Ipupa fallait un président ah musicien to président quel journaliste c'est que au monde ma mususu to salakate ken abenga ke président OK ngana olanda ken abenga ke président c'est normal vous comprenez abenga ke président bato pe belé pe babenga ke président pour la minute Mobutu kaka ya zana ba grade tellement ebelé vous comprenez siko asengi ye alobi ke nga moyen avant ya asengi soki moyen dali avant n'année pas ba camarade na yeke ake vanda place ba monsieur bazali ba corda ki yeme ba lobi na ye le komoko ndengo zali wana il faut ça l'effort na veille ya Bercy il faut la l'esca ba musicien bazali pour bo to ba kota tongo ken tema zaki ka soki na 9 jours na Paris amoni akende kuna ekanga est butu wana tamboli nanu poto koma ekale même jour tamboli tamaka kongola biloko na ye alala na ye libanda na biso e ko sala na tongo wana il faut que nous continuions à Bercy pour que nous soyons déjà à Bercy. Tant que nous sommes toqués, nous sommes wana ezalaka ta ba 11h. Wana ba image ya ba mettre ibano le kate. Wana ba image ya mobula ibano ibano le kate. Te na le bandi pe ko le kate avant. Allez wana image obo monika oyo e bandaki déjà ka tango ba monika Ken siko to kita na taxi bo e to mona ba combattant. Tobite to mona ka komata mo ka récupérer ba moni Ken po Ken na ye ba nanga ba komi ko landa biso lelo to ko lia yo ba ndio landa biso nanga ba koti singa yo kutu ya na e
yo muto tinda kafinga batu lelo to kokato bilamba to tiko lelo mtakala balobama ngakutu na swana ngabi bolo baka fale komi susunga seke boye bielo ko bulingati e komi sunga na tinda kai lelo to kokato bilamba lelo mbutu tozo kima wana siko to luka moyen to kene na entrée ya nini ya staff po azaki na batu na ye na suleka uka ona opesa mbo de place azali abi il faut to kota na numéro 30 siko po to kende kokota na namba 30 wana ba combattant ba dora donc et ça la penda ti policier ba e komona penda ke peuple so menacer biso nde ba ya bazwa biso ba tia biso na katikati ba protéger biso après wana nde kuna na kati ba e kotinda aron mukoko nde kwa fali nde aye ko yati place tozalaki nde azubiso nde toke kokota wana siko policier siko bakomi ko sela siko ken sécurité po bamona ki déjà ki ndenge bazo menacer wana ba chef sécurité ti toke kokota na kati na côté ya ngaku tuna yaka jour ngo il fallait to tika ken akota biso pe tozonga na biso po na pokwa to ya bercy moyen pe ngamo ko na kende so ezate yango na se retrouver kana ba servette na lataka na kota ka bona bercy po moyen na zonga suna ke changer la Félité Angèle Moussoeli déjà ezalaki siko utolo ba le kena komi akoma yipa ya viena yi deo muzungu wana na ete so ina croire yo bien croire nani parce que keli katenda a senga toujours ken pianaza la reconnaissant qu'elle a commis poto ayambie a lojaki abaneme ko incriminer ken kaza ingra sikoyo ken alala pa deo muzungu to alala za loger pa ya keli katenda na ba premier jour te ken akomelaki e pa deo muzungu ezalaki na Bruxelles to lali kuna ale lobi na moto ke Paris quand ndenge na utiko yebisa bino asengaki permission pas presque zala na ina baninga na ye bakordaki tokende pa manager na ye camarade na ye delika tende kitango ayoki wana ngate mo so penza abanga nzambe a contredire ngai makamona oloba lelo po omoni lokuta pe na ba misala o eza malamu te po makamu delika tenda lobaka penda akosaki et puis na satandaki teke akosaka bongo po ngana salaki temo clair ngana salaki na ken ye butu wana ndia bandi ko benga ken il faut aya ko sala émission na ken biso to pesi adresse place to zalaki et pas Shadrack camarade ya asa manager ya ken on est Shadrack amona na ba émission jeune mo bakitana voilà bakitana yepe na avion boye wana ndeska ken avanda ki pana ye nanga kutu nanga na vanda ki na ndaku ya jeune garçon wana batikela biso penda chambre ngana ken abengi butu wana abi il faut ça la ka émission kaka le même jour wana sorry to pesi adresse aye butu wana tango aye pe amati abite to sala ngo libanda ayaki na ba matosi na eto biso tunga siko tellement na ndo linga kotika jamais kena maboko wa muntu moko nazaki déjà na pongi poto uti ko tambola na ba Champs-Élysées kuna kolakisaka ken ba mboka banini ba Tour Eiffel na butu wana eka tokota ki Paris ba camarade na ba mi biso to tamboli kena kanga ba photo amona makamunyo so premier jour au akoma Paris to kenda biso nyoso wana ti après to yeko koma na ndako nde abengi to pesi adresse wana place to zalaki aye na butu wana to solo likolo après te to kita to sala ngona se nga una bangi ngabi akiti se na sebo keno mutazaka na ba problème to kiti biso nyoso na se to moni pe ayaki na idea mabete afungole voiture abimisi ba matosi na yeba ayeba ni ga ninga tambula kana yona ale na moni pe kala te émission biso na manager ya ken to telemi pembeni na garçon mutazala ki wana to telemi pembeni wana to tala to landa émission ndenge bazo sala après tango asilisi ale esali pe ke to nini akangi ba matosi na ye to telemi su to bandiko solola wana après alobi ya ke po komaki déjà ba 4h du matin to sala émission à 3h ti 4h du matin ye akei biso to mati likolo to zongi likolo akabela ken eloko tenga na zalaki wana après ça eloko te ya yaki ko zwaka émission ba sala na ken esili nga banga nzambe siko bandaka beta masolo wana telika tenda sa atato sa émission na mona ka net makamnyo sa solo ba kosa po akosa makambo lobana esala nga shock po nga na zalaki kena sikala ko na hotel te
hôtel Ken akota ezali jour o akenda kotala Soule Kauka. Nde hôtel on a koyeba Ken akota ke hôtel akotala mutu. Akotala Soule Kauka. À part on a Ken atika kota hôtel te. Kutu hôtel ba futela e po na visa na nini na Bruxelles et ça là il y a des jours atika la kola la kuna te poto préféré ki na biso to vendre pas vienne aider au muzungu chambre wana et tout lambo wana expira ka bongo. Merci, j'espère que réponse sur celle comme ça surtout tout n'a parce que ils a besoin d'ombre oyo etika la na mitwa ba tout loin de nous esprit à polémique. J'espère que la réponse peut me sonner aux okende ils ont s'appelle ça Manu Schengen garçon moko ya bien l'enfant propre nakati ya acné. Mais revenons-en maintenant Angèle Moussoaïl Makizembe tu vas na biso na Londres tu za surtout mesande au so lobby pour toi kala elekina ba réalité na o changer na oje okoma na kosala kayu yangoti quand on vit à caillou normal palin caillou weekend lem so moi tour beti moi tour na yo moi sexy non de ka o milinga yo moko osali masolo na yo mais tu vanda boton de ga susu Angèle Moussoaïl aligné ayemba yam izani eza pour grâce mbizi ayemba ki tout pour Karim Konza yemba et puis entre parenthèses batu ba yemba bazala ka pembe siko yo na mwindo yo na ebite makambo ni mokota ezana ni expliquer na biso ponga na nomo mzika na ngaka na zelati na zo yo mobrando tu na yo na na mwindo po mona nano ki naza naturel tina koyemba bio naza bio tina koyemba naza protégé na studio te et là ça naza bio partout tina koyemba boyo kango kalate le 28 ebima bokoyo kanga naza bio tina koyemba moneka moindo ba américain ba simba kelote ba star minene na ba America na ba za mundo kanenga bota maninga za nga holanda nga system kaka ba américain donc soka za moindo kaka so za pembe oh zalaki ne tinga ko ba pembe wana ndenga te nani otelisana nga mkongo na ngarabu et puis naza naturel partout tina musique il y a beaucoup de partout en Otaza naturel partout tina musique yo quand naturel partout wana ba problème bandi ba friend request bandi ba na mibale non zongela biso nanu idang e bande ndeng ni po o jamper na musique nan bisolonge bendeng ni uti wapi ngai en fait naye ko jamper te nga naza déjà tant na sa école primaire na banda ko yemba la cour à culte école na biso ezalaka chaque mercredi to na cour à culte to kota na église on a ce ko ba tcha ba micro ba ponaka biso mo ba jeune fille ata 4 5 na ata 3 garçons to bandaka ko yemba avant culte banda sangwa le kabiso to yembi na to zaki neti na chorale moko boye mais na ba micro au moins to yemba na chorale oui na micro pendo soki na leki o ka bana classe nso c'est Makizembe wana songa na bandi ko yemba c'est Makizembe donc et ça que le moment na banda na za moi muke mais au moins tant na yaka na poto na yaka na ambition que na sala cour à media po na zalaka na ngona kati na ngai mais tant na ina ekuta makambo na ekuta à Londres tongo o to lo ba tongo masangu ezo ngabi siko ata yo mo ba Zadio Kongolo les seigneurs de la nuit ba komi o bika po bango penza ba salaka na tongo na mboka o ba aimer salo lisusu moko am fatal Eva Katanga moko Godema Preza bazo zwanga yo kate ya na lekana boye toke na on comprend wala siko to sana na makamususu ya vie na yeko mona na kende secours à media o na osa eloko te na kota na makambo ya tongo nde na salaki na nga na kota kina na makambo ya tongo après makambo ya tongo ngope na liaki na nga pe mais moko pe ba boloko ka ninge salaka mais na tika en tout cas na tika donc voilà siko na yeko mona tango makambo nyose sili na bandi ko sala esprit wana ezongeli nga lisusu tango na yeko mona barba muto ekomi calme na bandi siko ko raisonner lisusu après wana
nakoma naluka formateur na ngai Limousine Kabangi o azo former ngai Limo alimo aza grand guitariste a former bato ebele na eko proposer ngabi nazana besoin o former nga po na yembaka abiyembaka o yaka jour na kenda pe on interpréter ngabi tena bana ko interpréter banzembo ya nani to banda na nzembo ya Moïse Mbi bayemba na bébé Souza abi oyemba ngo ngabi na yemba na yemba pe ezaka na CD na ngeza na ndako e yango pe ebima na osela ngo clip ebima halina yebo kango soki mungo ngeza après nini ya nzembo ya bébé Souza o meka bébé Souza ezela tande bango kiminga lisusu ezela eza nzembo ya zela continue na lero ya to ya suka na va to ma capelle ya parce que pièce contre pièce ale na yeko sala isusu ya mwana ya Marie Misamu rythme et ya mwana Marie Misamu rythme Misamu on appelle Simbo de place azali na préféra qui na interpréter ko na mona azara mwana moko malamu ko alandela ka idéologie mama na atikela e talaka ka mama zate nani ya contrôler isusu akoka po kata singa mais azaka aligné. Donc na félicité trop yango na baki na interpréter pe nzembo na ya fanda na yo nzembo na ya fanda na interpréter pe nzembo ko perception mo mke mo couleur trop fanda na yo papa e jomo bon item ko dinga mutu to quel susu ego ya na ebi côté ba nzembo na go ya ezali na ngo na ko ki swata awa te awa eza preva eza donc pièce contre pièce kuna ba weba te mais token lere comme nzembo o yo za na mutu foni ata pa va to bima rapport tu va comprendre nini o ba kozela le 28 août o ba kozo allez leo boni ba twana comme tala ke fozonge la musique na Limousine bo mo travailler na Limousine to komi ko travailler après tango ba musicien ya nani producteur Jean-Paul Kalema on appelle Simbo de place azali aye ko zwa idée que asalela kukuju ya hommage bon tellement ba musicien mingi pe bakenda ka usala misala epa ya Limousine ba yoka mwa eloko nangeza kana Limousine okisa bango ba yelo bakete il faut to zwa pe film ko meto moni to zwa Angele po mara bilo mo to mona ayemba il faut to zwa nde ba proposer nga ba bengi nga ba bina chavo yango na yemba ki na hommage wana ya kukuju et après tant pe na yeko mona pe ba acoustique pe ba to nyoso sa ba kusinga bi pourquoi pas nga pe na oser voilà makizembe muno ya kayu vraiment zoki tena makambo muziki ya makambo studio ba promo muziki za elengi na muto linga muziki obiso linga muziki okyo baby sambo na onyoso ufuta ka ba studio so lingi menga siko kawaneza yanga penza te ponga na za produit na muto OK vous avez tué producteur de ouais ngana za na producteur ba ngana za ndika produit mo boye ba produit producteur ou bien ya moka ba sepela na yo ya sepela nga te aye na nzela production pour à côté non ya za pa producteur a sala kama kamone bien pe na mboka o zana te to bombe na te bon ba beto sumo sinzo te ba beta na mosinzo ba ke lukaye ba beta na mosinzo o di kaye Angèle finalement on décidé ou interpréter Mbili Abel. Pourquoi seulement Mbili Abel ba chala mwana baza ba lombongo ba chanter ça basi basi bele. Pourquoi ka olingi o banda kusiki na yo na denzembo ya Mbili Abel. Ngala poni Mbili Abel po nalinga ke mingi. Aza ser mo temps na zalaka. Moi mo. Et que Kirez m'a pas en passer besoin ba très. Ouais. Siko tangu nazaka na kini tangu bandaka ko leka baba nini na yewa na batu tu babandolo baka boko kana c'est on a pas moi chocolat sur makase siko na ndo linge mingi babando bangaka na kokana na ye siko na bando kangoka bien na ndo linge en tout cas na monaki le quoi peutozaka na moi ba très vomena na yemba Mbili Abel jana Mbili to zo avant guelo moi acoustique kasi lo pat nesina perception a capella ya iblo sali lo ezana na ozo bon sabato va se servir les 28 c'est qu'on a ande na code moko si ozo mona zo senga ba nzema zo mbate formateur na ngalo baki makamunyo se funa sala soki acoustique bimi
il faut na faire il faut na faire une surprise yango ke na kotaba diabulu bien nini wana limousine mikolo donc limo yo bongo na biso sikoyo nazosala te bolesi po ebino koyemba te siko te yoka landanga bien nga nazosala makambo nyonso o formateur na nga azoloba na nga na sens nini soko otali na nini na émission tosalaki na parti nayembaki akapela wana nazwaki nano condition te nayembaki akapela na oui nayembaki bato to batalaki yango ngapena na ndimi na nga te bato to batalaki yango limousine nayebi limousine aza grand coach ngai mpo na nga na considéré ke l'air mosusu limousine azocouvrir bafaiblesse te azocouvrir te oyoka toyoka makele moko papapapapapapo façon oyo okumisi bacoral awa oyo banini nakoya kondima te ke oyo esquive donc odiki Angèle Moussoeli opime na biso koyemba opimeli bato akapela bazelaka le 28 bazelaka le 28 oyo ezali code ya management na biso stratégie ya promotion stratégie po donc soki nazokela formateur na ngate eza kwa na obebisa na acoustique eza na combien de titres yambi eza na deux titres yambi ya ben toyembi Yambanga na Beyanga Angèle Magizé bano ozo benda libala te libala yaka nango libala balukaka te wana toyela nini na peu donc eza des titres ya belle j'espère que les 28 irebima na chaîne nini YouTube irebima na YouTube chaîne nini bomo nango ka tomona tozo information et écoute apena ba plateforme ya on a 900 000 téléchargements à iTunes et à Massolé changer. Tout à fait. Mais après ça, il y a un spectacle et puis vous avez vu que vous avez rendu tout le monde. Non, il y a des bon donc vous avez un projet. Vous avez un projet makasi. Donc les alliés partout dans le monde bo soutenir Kamiga Star Makizembe po et ça le Massolé bandi. Tokosuka on a te po ceux qui ont bini. Avant la nuit, déjà mardi, tu dois attaquer deuxième série. Oui, c'est notre première série. Et ça, quand on a filmé un épisode, c'est le premier épisode, deuxième épisode, tu as déjà mardi. Tu as 2 ou 3 chansons, tu as bimisi. Kabongo, et ça, étape par étape. Et c'est maman Mirabel, c'est qui projet? Voilà, c'est un épisode Congo. Ah, c'est un épisode Congo. Bazo yemba ya osilika na nini? Azarape mutu akieto te. Azarape mutu akieto te. Ba yemba ese ke ba considérer. Et pas nani lisusu. Makizimbe. La star Makizimbe. Ouais, après on a to sala pe playback. So ke bimi boyo ki simande to organiser ce playback. Après to sala sous live, ya live ke limousine kabanga zo beta ngana zo yemba ya live na studio le so bakubandela kata bandela live Makizembe bangambo ya live na za sur makamna oloba mungana weli ko yemba to osenga 4 3 nzembo na ngona mutu est-ce que nzembo na yemba na kyobosa nango qui est derrière toi tu veux na ba silence et logo na tout monde na terrain te banamo ba silence on ngana ba qui est derrière toi Kali limousine Kabangi formateur. Donc a coaching a penza. Ai komba guerre ba vieux suko na ngwa. Bon, nga eza trop ba vieux te trop koyemba to ba sefela. Guerre vieux. Ouais. Koyemba nan. Ba artiste ni ba compagnon à part limousine. Na minga moko. D'un côté ciment limousine yemo asali pas dans la maestro polyvalent yemoko mutu moko oyo akolo wa yo na limousine te ngana limousine na Claude Bass Jean Claude Bass vous savez d'habiter qui Bass si vraiment Angèle Moussoeli Makizembe merci beaucoup pour la gentillesse toi que nous avons chité je ezaki prévu peut-être sur là na émission ban à London j'espère que on a presque une idée parce que tout est changé ou eza une émission total et kubima toujours en long et à large pour toi accompagner autant soit paix na compte paix à promotion paix visibilité le Cameroun parce que le Cameroun qui This is London. Londres ne tombera jamais. Donc Londres, ils ont valoir makambo belé pour ils amboka ya banka. Donc ceux qui ban à Londres, bango va le belé à moteur le bango azalité. Angèle Moussoeli Makizembe.
Megastar quand ndenge moloba mimi tonga idima kamna oloba soki moto aye lelo abala yo na banzelo bandi koluka ya bakare musicala osuka nde soki mbali déjà mona na oyemba ya balanga c'est accepté déjà après ça ngaka condition nalingi buzoba te nalingi boite po ezalaka nango bato nyonso bayemba yo wansi ata moko abala te non ezala mpe oyemba wana mobali no mais respect kana mobali nao c'est tout koyemba eza kindumba te mobali mosusu oki ozaza mwasi nayembaka mais yo mwasi na ifo bananga aza mwasi ya motu mais na scène eza makambo mosusu okokatana mais na vie ya respect na yo na ndenge ya kotambola nao il faut ose respecter lokola mwasi ya libala mais ntango ya musique il faut kota na esprit ya monde ya musique. En passant yo moko poto clôturer ça dernière question pour na yo mwasi ya ndumba za nani mwasi ya ndumba ezaka mwasi oyo nano bali te mpo na nga en général mwasi mabe eza nde mwasi oyo aza na mibali 4-5 banda 2-3-4-5 wana nde mwasi mabe me ndumba na biso bangala ndumba ezaka fille nyonso babala te aza ndumba neti nga bato mosusu basalaka perte tout à fait oyo angela wana ndumba nde nasekaka ndumba angela wana ndumba nde nasekaka mpo esalaka nga eloko te mpo nayebi ke nao nabali te mwasi nyonso oyo abali te aza ndumba sikoyo bato nde bakomprenaka yango be oyo fi mosusu bafingi ndumba tomboki otomboka pwana sikoyo na poto mpe ezali koma na mwa mpe mo baje koma mpe olongoli mwa peti mo na kino oyebo kozobeta mwa libala na donc yo makizembo olinga libala ya nzela ya normal nakezwa nani aya koma benga mwa muta théâtre na kini mwa nini tenga osango te wai bien olingi na liberté wana ya te liberté kaka te nakoki obala mpe ata awa nakoki obala mpe ata awa nga mobali amemanga na poto te eza déjà ebele mobali komema mwasi na poto omona niveau nango oyo bafi ebele balukaka ifo asala ekobo ebele azwa mbongo aso matika me nga mobali amemanga na poto ezaka déjà eloko ya monene mpo na nga eza eloko ya monene naza mpenza mwasi donc omoni biloko nyonso oyo basi balukaka na vie bazwaka nga nazwa yango déjà mwa ya moke mobali amemanga na poto donc nabanga eloko mpe ya mingi te. Ok, merci beaucoup. Angèle Moussoaïli Makizembe, la méga star na Londres. Pour nous résumer, elle est là avec nous aujourd'hui dans 4 émissions Oyo Bana ya London avec Rodolphe Kosa Tonton Promo. Azo préparé single na Oyo bima bientôt le 28 août Oyo et Kozala na ba plateforme non c'est à téléchargement, vous serez informé na chaîne YouTube ni Kozala. Mais déjà quant à nous, il faut compter sur nous na Congolese Business and event pe na chaîne YouTube Tonton Promo tokozanga te pour t'accompagner na promotion. Angèle Moussoaïli Makizembe to comme la personne suka impression yo ezani ni yo mona liboso invité biso oyamba mi na émission au bana London au lobini. En tout cas, ils ont les bien dans la mingi l'émission au eza London City ils ont ça le coup à London ils ont tombé toujours London équipe de Likolo po batuna bato bazala mboka na o London soki biso to telemite London kawo Ça c'est donc eza mboka na biso il faut to telemela London City nde makambo po na na tikala komona te à part New York City tozaka mibale yo soka Paris City Bruxelles City donc loko makasi London City donc voilà. Merci beaucoup Angèle Moussoaïli. Si vous avez le moi c'est le mot linga vous passer mais un message particulier ou toi aborder arrêter au bas devant votre spectateur et caméra noire. En même temps peu na ba dédicace. Nga problème na kelo wakara nazo annoncer kaka mbotama ya acoustique ya méga star Makizembe chante mbili ya belle. De bo fungola mitema na bino boyamba yango na maboko polele boyamba ngo na maboko polele eloba mama mbili ya belle moko ba maman boko se retrouver na basa mabala na o babala te boko en tout cas nazo assurer bino boko se retrouver makasi après wana to sala pe soirée ya acoustique mbili ya belle soirée mbili ya belle et kozala ba mama bokolata maputa ba papa bokolata ka ne bolata ka donc wana pe ekoya boyo kanan acoustique
bo jiji acoustique akwende to plan siko jour ya playback mama maputa nyonso wana eza na projet nasengi na bino kaka bofungola matoi na bino boyamba ye na maboko polele voilà napesi kaka merci na bato nyonso oyo balandaka nga vraiment merci so na bato oyo nyonso balingaka méga star Makizembe mpo nayebi nazaka aimé partout na monde soki motema mabe te soki ka motema mabe te naza aimé partout na monde donc napesi merci na ta na bino bato nyonso oyo bokolanda vidéo oyo mpo bokiosa mpe makambo mosusu mais bovandi bobotala méga star na bino esalaka nga bien donc napesi mbote susu na bato nyonso ya London mwana nyonso ya London City bizu na nalinga bino mingi bana Paris pe lisusu nalingaka pe bino mingi poto na yaka Paris boyambaka nga soki natangi bakombo awa misusu bobimaka et koma kaka oh yo kaka obwaki Fiston Kabwe le géant de Paris les garçons géants de Paris Fiston Kabwe bakolo baka na bwaki soki na bwaki na nga lisusu vie et d'autres tata mapasa oh te po ba utana donc boza tellement ebele na pesi lisusu mbote na formateur na ngai limousine kabangi donc ye penza mutu azosala ke Makizembe azala nde naza lelo mbote lisusu na 3 petits stars na kati ya Angleterre et bazalaka 3 Niska Munga Mbayabo Mandy Moore Itonga et Julia Douglas Kinkela Makizembe donc 3 stars petits stars à part bango Moussazate donc nasuki wana boza teleme belé boza ebelé nazo bana banana nazo ngana nte donc boza ebelé ngala suki wana merci à vous Pascal Chioka l'inoxydable merci à toi émission absolue qui n'a absolument pas c'est la bochité mais tu clôturera en disant un grand merci à Théophile Munganga Lentelo pour nous avoir accordé les studios code studio où jusque là ils en ont un essai technique. Je ne peux aussi oublier Manu Schengen garçon Mogoya bien quand comme d'habitude Bibiche qui a l'escosa gros bisous à toi Bibiche Wi-Fi escosa bon séjour à toi yo Mogoya bicode na nenga systématique bana mai tout au bazo soutenir biso Joël Boulouba bana ya G7 Gino Mavouzi donc bino tout ba au bozo yamba émission où je vois par là Patrick Kaba les mannequins Jimmy Gisquarek Yannick Maemba donc tout le monde va play à London je vois par là aussi Claude Maloba donc Mamouko Leaya ya Noah big up à toi donc Orbo Sanaté mon vieux Jean-Louis Mérita c'en est fini pour aujourd'hui on se revoit pour les prochains Orbo Sani Limba Yabo non Limba Yabo ici Gaza bah gros bisous na donc Limba Landa o makasi na Clarisse Cole to si snap so mais na ni liste ma bana na kusili Cécilie place Cécilie wana commence na deuxième épisode kitoko bombela nzembo na kangina na oyembela film ya bien ya mboko yo Dorothée la femme de quelqu'un ici Gaza na PC Bambote merci ciao merci bye